Bana Kisangani, oye! Eloko na lingi ko sengabino. Ezali bo continuer ko salangai confiance. Likambo ya révision, to ya changement ya constitution. Likambo wana ebangi sabino te banamboka. Constitution na biso ezali malamu te. Constitution na biso ezali ko senga banamboka o bazali na mayele bafande la yango. Bako kakotala likambo wana. Me banguna na biso lokola bayebi ke ngai na telemeli bango balingi ba profiter na nzela wana bakosa bana Kongo. Likambo oyo ya ba manda o ezali na constitution. O elobi ke manda ezabe mibale soko sali moko. Peuple congolais apesio a mi balé osali abu pia kambo wana pona ko changer yango esengeli kaka peuple congolais yemoko o abetela kyango sete ezali likambo ya président de la république te kasi président de la république azali garant ya bon fonctionnement ya mboka tango azali komona ke makambo misusu oyo esengeli ye atala oyo ya peuple te lokola ya ba manda me oyo ye asengeli atala tango azali komona ke makambo wana eza kotambola malamu te me esengeli ye abenga bana mboka misusu atala ndenge nini bakoki kotia mayele na bango pwete bakende noki noki makambo ebonga botala loko andakisa ya likambo oyo ya gouvernement tosali maponomi le 20 décembre 2023 ngai ba vote ngai pona volonté na bino ba investir ngai le 20 janvier 2024 mais gouvernement eye ko banda mosala na yango na mois de juin ezali normalité constitution na biso ezali malamoté et salemaka d'ailleurs na mboka bapaya et puis na bapaya bango moko bazui ba mode de fonctionnement na bango baye ko pesa biso yango awa biso constitution na biso esengeli esalema sur base ya bizaleli na biso moko peuple congolais yango wana boyokaki na lobaki likambo wana kasi ezali pe likambo ya urgence te to banda kobunda kati na biso ba congolais na ko désigner commission nationale oyo ekozala na bato ya ba discipline nyonso me oyo bazali bana mboka batia mayele na bango ba botela biso constitution oyo ezali adapté na ba réalité na biso Congo pe oyo ekobanda ko handicapé fonctionnement ya mboka te po constitution basala kayango po na moto moko te constitution basala kayango po na ekolo pe po etikala seko na seko tant que ekolo ekobanda kozala donc nazali koloba na banguna ya Congo ba profiter na likambo wana te po bakabola bana Congo